Influence na ye na masolo ya politique par rapport ya ba réalisation na ye. Betela Fatshi Beton maboko, très cher compatriote. Mutu akosa biso te. Pendant que nous, nous, nous sommes en train ya koluka kimia entre biso moko bana ndako na kati ya UDPS, parce que le chef de l'État azali partisan ya kimia. Eza boye te? Eza boye te? Papa ya Félix Antoine Tshisekedi, c'était un partisan ya non violence. Est ce que nakosi? Comment expliquer que Félix Antoine Tshisekedi aya kolinga désordre na kati ya parti na biso? Comment Félix Tshisekedi na parti na biso UDPS baluka baéliminer Olive par le désordre? Toboyi ba intoxication, toboyi ba fake news, toboyi ba infox. Ces gens là oyo soi-disant balobi ya Force du progrès, ce sont des gens bien instrumentalisés mpona koluka kobebisa morale ya parti na biso. Et en ce moment toza kuna te, nous sommes concentrés na masolo eyali koleka na Sénat. UDPS viva! UDPS viva! Yo oza sûr et Augustin Kabuya oyo azali secrétaire général, pendant qu'il est en train de faire les efforts mpo asangisa bameme nyonso, c'est-à-dire biso bakombata, ye lokola gestionnaire par rapport ya mot d'ordre oyo mokonzi ya mboka apesaki, pendant que tooluka tocontrôle Sénat, tokende kose distraire na makambo ya Olive Lembe. Sénat oyo ezali institution ya monene. Soki lelo mokonzi ya mboka ayali empêché, c'est le président du Sénat oyo akoremplace. Eza boye te? Ça, c'est la constitution. Eza ngai. Totika baquestion très importante ya république mpona avenir ya parti monene lokola UDPS, mpona avenir ya tout un peuple, plus de 90 millions ya Bacongolais. Tokende na individu, ezali honte. Tokoloba lisusu biloko wana te parce que eyali kosala biso mpasi. Mais tosepeli, UDPS viva! Tosepeli par rapport ya détermination, parce que tomonaki depuis dimanche passé l'honorable sénateur et député national Augustin Kabuya na oyo azalaki nango lokola réunion na basénateur ya UDPS na oyo ya Union sacrée. Mbela epesamaki po te UDPS atika présidence ya Sénat te. C'est ça ce que nous les combattants tobandaki koluka. Eza boye te? Eza boye te? Parce que tosalaki 37 ans au pouvoir mpona kotika bainstitution nyonso ya minene na baallié na biso te. Même soki bango bazalaki na présidence lelo, balingaki bapesa UDPS Sénat te. Eza boye te? C'est ainsi que, pour votre information, très chers compatriotes, l'UDPS a le choix. Choix mosusu eza te ya kocontrôle présidence ya Sénat, kocontrôle poste ya questeur na kati ya Sénat, kocontrôle mpe poste ya rapporteur na kati ya Sénat. Est ce que eza mabe? Est ce que eza mabe? Parce que 2028, c'est pour bientôt. Eza boye te? Objectif ya parti politique ezalaka koluka kozwa pouvoir, c'est-à-dire conquérir le pouvoir. Après koconquérir, aussi ozwi pouvoir, okoluka moyen nini okoconserve yango le plus longtemps possible. Et okoconserve jamais pouvoir na yo soki océder Sénat na badongolo biso. Ezalaki mwana mboka Sambui. Le numéro, c'est le 090 40 35 451. Mana bino, tomonani lobi. UDPS viva! FCC keba! Fatshi Be! Chers combattants, awa toye biso nyonso toyebi actualité oyo eza dominé aujourd'hui. Olive Lembe, il est en train de se moquer d'abord de notre pouvoir. D'abord ici, chers combattants, moi je vais dire une chose concernant cette dame. Cette dame-là, il pense que biso tozwi pouvoir oyo eza cadeau ya Olive Lembe na Joseph Kabila. Il pense à ça. Mais ici, chers combattants, soyons combattants d'élite. Pouvoir ya UDPS, lutte ebandi.